Yende. On a le coup mambo na biso. To ana présence à Kumu ezema mokonza mboka. Ne demonie boy di sa chaite esengo ekotifo. Esengo daga romona esengo. Sala munoko. Daga romona esengo banine sala ka bia liso banzambe. Ne na boy pongi ki to ko pone mamba bia da se na mboko. Sege memo wan. Tambe oya mawasala. Papa le capo passe le qui na Congo central ba vignon zo ya boye boye ma be ba le balo si za ba classe ba musala exacte so il est le pouvoir ya na Congo central to yebite musala ni ne sala ma na Congo central ya oka na souhaiter papa bonne chance. Si tu poses candidature, il y a gouverneur. Ok, tu y en as la Rikibeni.
papa na biso mwana ntemi reste mimi ipo na biso ba mama aya kaka kaka ata le Congo na ye biso sengo mingi pona ye dolala ki ve pona papa na biso ana ngwe sengo ni pona mon papa na biso leki biso papa mon biso Congo Central. Congo.
gouverneur yeyo donc le 6 pour venir le lika na gouverneur na biso donc qui bon matabokita gouverneur mwana tongo mwana tem gouverneur ya Congo central bon matabokita yala kena yala lule ni saka dibwe bu muna Congo Congo muna Congo. Le leader incontournable du Congo central, c'est Nemwanda Nsemi. Nemwanda Nsemi, Wankaka Kenako. Wankaka Kenako Mbuta. Le leader, Yani ou rien. Yani ou rien. Yani ou rien. Longa Congo. Longa Congo. Je voulais lire, j'étais sur la prophétie de Mbuta Matai Mwanda. Mbuta Matai Mwanda, il a réveillé déjà. Lorsque vous verrez un Tumwanzambi se postuler dans les provinces, donc vous allez voir la prophétie, ça va se réaliser. Donc à Congo, il est Tumwa Tandukatanu, il est Mfumu Abeto, Zilouzata, Tanzamzi, Meli Lugana. Congo et Muna Congo, il y a Komambele, il y a Tenambele, Ingeta, Ibonto Kobo. Parce qu'il est le seul pour sauver la province. Il est dans le chaos. Il est vraiment miloulou minene. Journée moko. Le Congo Nyoso est vraiment mobilisé pour être de ce soir nouveau gouverneur. Nemo Nsemi ou rien à la province. C'est ça. Beto ba Congo twena. Quand vous venez Congo, vous avez une longue Congo. Il est le salaire de Fouloukina. Il faut que tu sois marché en longue et tu es là, il faut que tu Congo de toi. Il faut que tu sois en train de faire des il faut que tu
Que gouverneur na biso ndeye wana to boy na biso bakanyaka oyo bapesa ka bango mbongo na biso Congo central e koma nango ya bango baliaka ne balingi na baposi na bango ya oto décider biso peuple mutu na biso oto tie ne mwanda zemi bamata bakita soki basalele opération ndika e kobanda na mutu nyoso tu en tant que ba Congo to kosinda kokufa peuple ya Congo to za sir e pe to zo loba. Donc il y a un autre zèle dans mon site.
chef. Yeah!
Dasem. Yeye wao. Arrivons à Songa. Parce que vous venez de Monsieur Yabba Congo, moi, moi dans ces maisons, tout ça n'est pas tout ça c'est pour la mine, donc c'est moi ça pour la mine, parce que tout ça n'a pas ça n'aille. Thank you.
gouverneur na biso ya Congo central eza ndene kaka kaka mwana temi yende balekisi na biso na kati ya gouverneur ayala mboka oyo eza nde ye toboyi balokoso bamiyibi bamiyibi toboyi bango bamiyibi te tolingi na kaka akotya ordre na mboka na biso ya Congo central atya ordre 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 kuluna esila rinduma nose mame esila nazosala mpo na volonté mpo na kotala ke toza na kandida moko te oyo biso pepe tokopona mpo tomoni akosilisa bamakambo tozolelalela yango eza kaka ye baluwenga te naotambola mpo na ye moto oyo eza ya patro eza yanga te nauti peage nga moko baklien oyo bafuti na mbongo te bangoyo naza wana mpo na ye eza mpo na mbongo te natie esansi nanga mpo volonté ya mboka na biso toza na posake mabe nyonso oyo esila topesa ye chance kote to soutenir yandi samuna yandi nwali na beto na nkanda na ntito ya beto ya Congo central parce que tokana kunyokama topesa ni chance ni luta ni sala na mambo zenu bezo samuna beto ya nkanda ya ndombe donc na koloba passe le kimingi donc ye chaque libota mutu moko ka tele maka so ka tele mi fo a libérer population alors que c'est ni panza mbasala bango pe ba député bazo voter baye bapeke biso tomona passe peuple bazala baye bamuta kopona po biso kimeza na Congo central yango na sengi mbala moko muta ko dirige peyo eza mwana nseme ye mwana nseme akoko voti na 100% mama esenga nio za nango basala baventure membala oyo misu ya mutu moko moko ezomona mutu nyonso aza témoin misu nayemi te ya eteya ye tyai na nzela oyo alingaka azwa corruption ye moko amitika na malembe biso bashofer a poilu biso ozomona apart biso ozomona kalite nyonso ya mutu azali po aya koyamba mokonzi oyo asengeli na province po province ebebi po ezonga na nzela mutu asengeli ye yo toye koyamba bino moko bozomona tolobi na biso mingi te misu na bino nde te ya bino na baba te na bino kotikela biso papa na biso azwa ebonga na ye po ntango na ye ekoki mpo na rêve ya Congo central mobimba mpe en général ya RDC biso baroutier ya afrique mobimba ya bapoa lourd nde omoni biso awa na nsima ya kosenir lenkaka i bashofer ya poa lourd aromerke ya ntongo bapesaka fiere afrike mobimba totene papa monanseni parceke eza rêve ye wana lusu ya félix parceke ye wana état de droit yango nde état de droit mpe yango wana nde anticorruption donc tana mingi commentaire te rêve na réflexion sur la première république état de droit yango tipesi cadeau monanseni anticorruption yango wana oa en plein succès bino momoni matadi tombe sans bato nyonso oyo bafuti bango eloko te bafuti bango eloko te ya ofele
pour la rêve du Congo central. Il y a un caca. Il y a un caca. Il y a un mandala. Donc, ça corrige. Mbout, en tout cas, la minute, il a tout banane le contre. En tout cas, on a peine à Zané Mokongo. Donc, la minute, on a peine à gouverner le Congo central. Ne m'en danseme, ne m'en vraiment aussi. A quitté déjà la Katia Ville à Matadi. Doba Kosa Bisote, ou à Outi, ce qui wapi nani nani, aya awa. Non, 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 non. Oyo pena boyane, koyiba, kotonga, kosala makambo mabeye wana, yeko sili sa makambo nyonso na Congo Central. Mingi akolobezate, gouverneur ya biso ya Congo Central, ne mwandansemi na minute oyo, azana katia mpozo awa, teoli ngato kotse na katia Matadi. Oyo akoboya na ye, antukake luka mokiline ya sala ya ye moko. Obia bima na province ya Congo Central, ake sala peyi na ye mususu, teo province na ye mususu. Yango wana kaka oyeza association, ya ba grand route to ba chauffeur. Ya Congo mobimba ya poids lourd bisonde to yeko yambaye to utiko yambaye na kenge yo moko zo mona population ya modele yo jamais vu bayaka na bango me na minute population ndengo zo mona boye na kati ya mpozo na ba oba kufa na ba oba za ya kolamuka en tout cas to zo kota na kati ya mbili ya Matadi o aboyi na ye aluka province na yeke ndeko vanda na minute oyo gouverneur ya Congo Central c'est Nemo Andransemi c'est peine nanu ya yambo ali boso biso biso bana ban Congo avant to loba to mila kisakanan mono ine mananga luko kinkasa ya butuka kwangu di luko kinkasa ngena mu luvila mfumantsa ku mona mbenza te kolan tsapo yenge diaka tozana esengo onan to mona te. Pona nini biso ba Congo biso na Congo Central biso na RDC toza na posa pe moko oyo ayebi mwa mukie pasi ya ba Congo ale kapo ameka mukie ko valoriser ba Congo na sens ke biso peto se retrouver. Merci beaucoup na Musa yo sala batata ba xulo bele. Merci beaucoup. Ba lo ba biso toza na o biso toza na tribalisme toza tribalisme te nyoto za boy Balouba Bazali, Bassoeli Bazali, Batabanou Bazali. Voire même Goutouke, ce que les gens ont dit, le chef de la routine est en train de se renforcer, les moins d'un semi, pour quitter le gouverneur. Merci beaucoup. Kaka asa la azua qui va continuer la place Kaka azua dans la place la mnyanga 100% ngana sporta kaka la mnyanga 100% kaka koleka si on dit mes amis kaka beta bangu bonjour vous êtes posé à micro et après par télévision vous êtes précisément à n'a pas que vous directement le matin que nous nous mettons aussi de toute façon papa, ma loba nanga eza ebele. Et moi na loba ngo awe eza te toba na eroti lobi ata lobi lobi. Bana nanga bana ba sisa classe ba tala kate. Mubali nanga sala kate. Tala passion na zoyoka. Tozo
baluka bana bakota classe batanga basilisi basala bazwa misala ezatete batu banioka maka tanga bapota libumu na mboko musala koleka balosa mafuta na bafufu na pilipili misune pesa mena banani toza na tribalisme te mungala muswahili mongo katenge bangoni oso baza bandeko na biso baza bandeko na biso poso mwindu Congo Congo dieto. Thank you.
Thank you.
cool, ya bena cool, Afrika cool, ya bena cool, le quoi cool ma topi, ya cool. Et sa chaîne ya bien, et puis vous êtes très rapide, et sa chaîne moko, bah quoi ça a bien confiance. En tout cas, nous avons un peu de temps pour s'inscrire. Donc, ils ont vraiment été au balo bakaki. Boka lelo, lamba lelo, lia lelo. Vous voulez le Congo? Pour que le Congo devienne cool, pour suivre les cool analyses, alors revenez et abonnez-vous massivement. Bobo Zanamoana, massivement. Africa Cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo de Anabino maman. Et au moins ma chaîne Oza impartiale. Le rôle d'Anabino, vous méritez le soutien de la population ainsi que des institutions compétentes.